zikwisa zifonde kalina kalako kazisikuwa longo unakatisanzaye ngoja mpaje zikwisa mifonde kalina kalako kazisikuwa longo unakatisa komojongo wamana konda siwa pasando wa moyo kamusika kutula kokoka kukayaki kukana kati kutita moyo kadikonda kutita moyo kadisumuna kutita moyo kadikonda kutita moyo kadisumuna kutita moyo kadikonda kutita moyo kadisumuna kutita moyo kadikonda kadisumuna ensemble, n'est-ce pas, Bamaba Tata Bandeko. Il y a la race Bantou, Bamaba Tata Bandeko. On a 4 Yamabotagnos surtout Estengeli, tout installé, ce qu'on appelle Kodi Diamoro, parce que Bantu Valère et l'équiming Bamaba Tata Bandeko. Tolanda le Yembo, parce que Balobi Nabiso na Congo était. Donc, Koyemba, on dit que le bateau Sambe Lambala Misato. Voilà. Voilà, Tata. Chanter, c'est prier 3 fois. Ça, c'est Bundu Dia Congo. Ah, Bamaba Tata Bandeko. Une organisation qui va changer l'axe du monde. Chantez tous avec Bundu Dia Congo, Bamaba Tata Bandeko. On a été en tout cas. C'est quoi, on a 4 mambo à la biseau.
Congo ekotambwisama na bangunza. Bangunza baza bato oyo baza kodetenir les secrets n'est-ce ya nature bamama batata bandeko. Ekotambwisama na bakipambala te bakipambala bamama batata bandeko te, me ekotambwisama na bangunza. Kenda koyeba sekre na epa bandeko na biso bapena Kongo bayebi sekre wana na batata bandeko. Nazali kopesa solo mpena losako bambote mpe bayenge na ngai solo mpena na mbuta soba kuna na mboka Mbanza Kongo, topesi wa bayenge mbuta en tout cas matondo mingi na grupe mobimba kuna na kati ya mboka Mbanza Kongo. Topesi bayenge mpe balosako na biso solo mpena en tout cas na mbuta Mputu kuna na mboka ya Angola bamama batata bandeko, plus particulièrement na Kabinda. Tobosani te mbuta Ngimbi. En tout cas, tozali kopesa wa bayenge. En tout cas, mama batata bandeko bana lisanga antimati. Balandi ya Congo bololo pe balandi ya 3x2 radio kachupapa.com tala biso atoye lisusu en tout cas na kati na YouTube e poto solola. En tout cas, lelo ezali mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo mwa zomi na mine sanza zomi na moko moboya koto mibale na zomi na mwambi tokomi na ngonga zomi na mwambi na miniti tuku mitano na sambo elingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku mitano na sambo ya sima ya nzanga. Alors, toyeba mama batata bandeko, topesi bino bayenge, bambote, balosako na bino banso, ezali wa bino mbuta bopele bobala, elingi koloba malamu koloba, les grands résistants de tout le temps mama batata bandeko bana lisanga atimati. Toye kopesa bino basango na pokwa lelo. La résistance. Résistance mama batata bandeko ezali te tout simplement ko résister contre politique na. Mais bandeko basala kerere wana mingi. Ono toza ba résistant. Toza ko résister contre l'occupation, contre Hippolyte Kanambe, mais bosoki kaka wana. Mais bokenda musika boyeba. Donc pourquoi Hippolyte Kanambe ale José Kabila mwana tuti Rwandais aye na bokonzi na kati na mboka na biso, pe bandeko na biso ti lelo na kati na mboka baza ko vénérer. Baza ko benga ndeko Kabila, bazo benga chef de l'État, et pourtant c'est un étranger bama batata bandeko bana isanga antimati. Est-ce que occupe donc résistance nabino et suki kakawana pona ko bundisa l'occupant l'occupation bama tata bando donc la résistance sengele kenda mosika moni biso to yebi secret la résistance bama tata bando toza ko résister na nyonso oyo iye ko bebisa mbana somi ya mboka ya Kongo toza ko résister contre la spiritualité étrangère c'est-à-dire bonzambe na bapaya. Et là, tu peux s'adresser sous vraiment pas à moto babengi mobenga. Mobenga, mbuta mobenga koti na franc-maçonnerie. Donc, un résistant, azako bundisa maïnyonso o ezali ayete o yeko bebisa mboka na. La spiritualité étrangère, bonzambe na bapaya. Mokanda ya bapaya to bengi Biblia. Biblia ezala mokanda ya ngai na yo te. Ya bakoko na biso te po isitwa na biso kuna eza na kati te esenge to bondisa yango to bimisa yango to bwaka yango libanda mundoki wana bakolomba bamemaki baye kotika yango na kati ya mboka na biso eza kolasa bandeko na biso pongi mpe eza kobebisa bandeko na biso. La résistance esenge kota na esika wana bama tata bande. Résistance esenge kota solo pena en tout cas ya kokenda ko vénérer ba prophète ya bapaya. Eza mabe bama tata bande ko bana lisanga atimati. Alors il faut que bundisa ba prophète ya bapaya ba bima ba kende sika o ba tindaki bango pona ete ba kwa ko sauver peuple wana mama tata bande. Voilà la résistance esengeli koba na nzela na mama tata bande. Résistance esengeli koba balokota ya bapaya esengeli bima na mboka na biso po to remplacer ngo na balokota na biso et puis api bana biso bakoyeba kotanga na lokota na biso po ete bakoka solo pena en tout cas kotambusa mboka na bango. La résistance esengeli kota na bwa wana mama tata bande. La résistance bama batata bandeko esengele kenda na lolenge na biso ya kolatela bama batata bandeko bato na bato bazana na lolenge na bango ya kolatela. La résistance esengele kenda na nzela ya politique esengeli biso to kamba mboka na biso na modèle na biso na modèle ya bakoko na biso. Démocratie ou na mode occidental eza biso te donc kotambusa biso mboka te bama batata bandeko esengeli to bimisa ngo et kende tout remplacer ango na
socialisme na ndenge ya modèle ya bakoko na biso bamama batata bandeko. Voilà la résistance. Bino bozo suka na résistance seulement na Hippolyte Kanambe, na occupation physique ya batuti rwandais. Mais il faut aller beaucoup plus loin. Et talabiso wana tozo kende le plus loin bamama batata bandeko. Et les plus grands résistants de tous les temps, Tefumu Manda Nsemi. A telemi na kati ya Congo, na Kinshasa wana, a telemi alobi, Hippolyte Kanambe, c'est un touti rwandais, il doit quitter la République démocratique du Congo et rentrer sur lui au Rwanda. Voilà bama batata bandeko, sans compromis. Pendant que, oh balobi baza ba opposant, baza la kana opposition na occupation. Est-ce que na occupation na mboka nini oyo mboka bozali occupé bino bokota bokomi ba opposant. Opposant na occupation ezalaka te. Esengeli boza ba résistant. Bokota na maki, bozwa force pour ete boko ko combattre l'occupation. Tala les grands maîtres Fumu Manda Nsemi, les grands résistants, yi akoti na maki pour accumuler la force pour combattre, n'est-ce pas, l'occupation. Et dans ces pays-là, il n'y a qu'une seule personne au nakati amboka wana l'occupation wana ezako banga. Fumu Manda Nsemi bama batata bandeko. Alors, donc, toi on a besoin de se libérer. Toi on a besoin, n'est-ce pas, tous ces occupations. Alors, il n'y a qu'une seule personne qu'il faut suivre, c'est Fumu Manda Nsemi. Il n'y a pas une autre. Hein? Il n'y a pas une autre. Quand on a dit qu'Azali résistant, Azali résistait ni contre Hippolyte Kanambe, mais beaucoup de gens ont été franc-maçon. Hein? Azotanga bakoko bapaya abakuk. Hein? Azotanga ba Paul. Hein? Azotanga ka Israël Saliboye. Hein? Donc voilà un homme qui est encore colonisé à Kamba Mboka Tebama. Parce que Mboka na 21e siècle oyo, bama tata bandeko, et sengele kan e konzama na bangunza. C'est bango bato ebi secret à nature. Makamo naza koloba bandeko na biso ba bena Congo ba ebi yango. Bama tata bandeko. Alors soko koti na kati na bundu dia Congo oko sosoro yango malamu mama tata bandeko. Mawaka na ba Congo mususu bazo la pongi baza na kati ya franc-maçonnerie wana baza na kati ya bonzambe ya bapaya bazo tangisa ka bandeko na biso Biblia ya bapaya mawana ba Congo wana ba bena Congo wana. Donc baza na bango ba Congo zoba. Ama batata bandeko bana lisanga antimati. Lelo? On a kaka mo introduction to bandi pour tout chauffer ba ma batata bandeko. Lelo to yeto lo banano likambo etali solo pena ba politika yer na kati ya mboka. Ba politika yer na kati ya mboka ma batata bandeko. Hein? Les grands maîtres Fumu Manda Nsemi alobi boy. Alobi dans ces pays, il n'y a pas une bonne classe politique. La classe politique congolaise est médiocre. Bali yakana occupation na butu, na moi basali opposition. Donc c'est une classe politique médiocre. Il n'y a pas des opposants dans ces pays. Il n'y a qu'un seul opposant dans ces pays, c'est Fumu Manda Nsemi, qui ne bouffe pas la kanyak na bango wa tata bandeko. Hippolyte Kanambe lezo kabila ayebi yango malamu. Ba tata bandeko. Et tous les Benakongo avertis, bayebi yango très bien que nous avons qu'un seul leader, c'est Fumu Manda Nsemi. Hein? Soki to moni lokola moi ba tente oyo to bengi ba matezolo, bazo saka makele ya wenze kuna na kati ya Congo central, ko futaka bandeko na biso parce que omoni ba souffrir, ba faire souffrir bango, ba faire diminuer bango, hein? Baza isusu na ba moyen te, ba ke no corrompre bango na ba $10 pour baya ko assister na ba meeting na bango ya ba lokuta. Alors donc voilà, bakomi ko sala makele ya wenze kuna que non, c'est comme si que bazali bato o baza ko incarner les valeurs ya mboka bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko bana lisanga antimati tongi toloba nini tolingi toloba ke ba politiciens o bazoloba ba politiciens, ce sont que des voyous. C'est un exemple maintenant bama batata bandeko parce que bandeko ba retourna bimba a Congo bololo elobi eloko moko te makambo eleki na Genève. Biso to vandaka to observer bama batata ba to observaka. To fanda ki to observer. Total la réaction à battre. Comment un politicien, un homme politique,
qui n'honore pas son engagement, ce n'est pas un homme politique. Batoyo, babengi bango, soit disons entre guillemets, bana misala bapaya, bake ko se réunir na Genève, bake na ko se réunir na mboka ou bien na pays voisin moko boye, kake pa bapaya. Bake pe ko benga ka ba mettre na bango. C'est pour dire que donc, ils ne sont pas libres na baction na bango. Bako benga bapaya wabiboya, bosunga biso po ete, tokuka koluka, donc, président, donc, un candidat commun, il y a opposition, maman batatamando. Bakenda kuna na Genève, va se réunir, alors, va signer ba mikanda, ou va signer kiwana, ou boye bibino nyonso, va choisir un autre collabo, qu'on appelle Five, alors, na fin de compte, les deux autres allaient. Babimi moins de 24 heures, babimi habité, biso toza ko reconnaître sous signature wana te. O na retiré signature na ngai, o wana chilombo. O na retiré signature na ngai, wana caméra. Mais o signé, si ko retirer ndenge nini. Pour o retirer, il faut jouer gomme, o kenda ko effacer signature parce que signature ba retirer ngo na mo PPT. Mais boye bisa bango ba kenda jouer gomme, ba kenda ko effacer signature. Oko retirer en ondeni parce que du gomme était pour effacer. Et tika wana mikanda ba la kisi biso mena ba réseaux sociaux a. Mais zoa gomme okenda ko landa ka esika ba réseaux sociaux ezali pour effacer na gomme, o effacer signature na. Pour oko retirer en na maloba te na mo PPT. Voilà les politiciens, les hommes politiques oyo ba respectaka solo pena en tout cas ba engagement na bango te ba mwatata. Est-ce que bato andengo na lobi ba ko kamba bino? Oh non, parce que kuna kamere c'est tout burundais. Oh non, ngai base na ngai et boy makambo wana yango etinga pression ngai na se retirer base yango ya nini ya guitare o ya ndenge ni ya bamawata tamu ou bien ndenge ni bamawata tabandeko base yango base yango wapi oyo ya ba musique ya ba bato ba betaka ba musicien oyo ba betaka drum base. Voilà des comédiens bamawata tabandeko bana isangati. Mais tango ba complotaka contre le Congo, bakena ko consulter base te. Tango bakena ko kutana na Hippolyte Kanambe, bapaya na mboka, ba consultaka base te. Bama batata bando. Tango base ebisaka bango ke moto azo koza mboka comme on est Hippolyte Kanambe, c'est un tout rwandais. Bango balobaka yango te. Balobaka langage ya base yango te. Bama batata bando. Bino pe bana ya Congo. Boza ko se faire manipuler. Ce sont des aventuriers. Bazo sale la mabumu na bango. Il faut les tourner les dos. Ne soyez pas des fanatiques aveugles. Ce ne sont pas des hommes crédibles. Ou bako travailler pour nabino bama batata bandeko. Il est temps qu'on leur tourne les dos. Ce sont des véritables aventuriers. Bato baza ko honorer engagement na bango te sont des aventuriers. Ngana lobiteke, je suis en train de souhaiter ba démarche na bango ya koluka donc candidat unique et opposition parce que ngana za na logique wana te ya opposition na mboka. Opposition na mboka nini? Yo oko s'opposer contre l'occupation te. On résiste contre l'occupation. Moni ba ma tata bana. Alors donc, candidat unique et opposition, c'est ezali ba aventure. Vous savez, ce qui va ça qui démarche, n'est-ce pas, il y a qu'à soulever peuple. Parce que moto wana zana kati na mboka na biso a organiser ba maponamité. Toko bengana par les soulèvements populaires. Nous sommes dans la logique d'un soulèvement populaire. Le peuple doit se soulever et chasser les occupants na kati ya mboka wana répété mkadiliko. Alors démarche wana ko kendako ko se réunir ko salaka
réunion pour na koluka candidat unique d'opposition donc ezali bato oyo donc baza na bango bana misala ya bapayak bana misala bazosala na bango baventure parce que toyebi très bien que maponami ezali te mpe soki meme maponami ezali bakozala na capacité ya koganye maponami te. Bemba n'a pas gagné les élections en 2006. C'est quoi l'élection qui est wapi? Hein? Askola ke maboko la me. Atiki mopaya ako akozwa bokonzi. Mbuta Tshisekedi azoki maponami te gagné kite. Tosuki wapi? Ola me atiki mopaya koka kokoba kokonza mboka illégalement. Alors siko binonde bato o bolobi ke bokoya ko gagner maponami te tolanda voix ya fumu mwanda asemi alobi ke moni moto oyo akokenda na maponami te mais akokende na soulèvement populaire. Omoni moto oyo omoni politique Kanambe Lezo Kabila, il est soutenu par le monde des affaires, par des vautours, par les ennemis de la race noire. Alors pour na ke moto ya kende et sengeli biso surtout to soulever peuple na biso poto bengana ye. Alors donc kokenda na baje maponami ezali kokenda na baje ya nospa ya occupation ba mama batata bando. Donc boza na bino ba aventurier bozo lia na bino na mopaya alors boya ko laisa ka bande ko na biso pongi. Alors le peuple ya Congo bolamuka il faut ko attaquer ba soi-disant ba homme politique oyo baza ba aventurier. Baza ba aventurier. Soko baza ba aventurier te bo pousser bango lwa ke non biso tozan a besoin d'un soulèvement populaire. Ton a besoin ya ba maponami ya lokuta te. Tala bino moko ba mama batata ba bon mona ka ke non eza bato moko oyo bali akana occupation. Lokola ndenge ba occupant ba banga kana bango fumu mandase batanga ko mona ete bango pe ba kote na logique wana ya kotanga fumu mandase mite ba batata bande. Est-ce que au moni esika ba soit disons l'opposition ba keko se réunir batangi kombo ya fumu mandase. Est-ce que moni bango batangi kombo ya Bundu dia Mayala o ezali parti politique unique qui combat non pas l'occupation ba mama batata bande. Moi batangi ba rien du tout ba mama batata bande. Ceci pour dire quoi? Parce que baza na katia zale moko ba mama batata bande. Alors donc il faut toye bango très bien que biso ba peuple toza pe responsable ya pasi ya mboka na biso. Parce que tozo landaka bato oyo bazo salela ka mabumu na bango et non mboka ba mama batata bande. Un vrai leader eza moto azo ko bundira mabele. Et nous savons très bien to yebi malamu ete na kati ya mboka wana moto un leader o aza ko bundira mabele ezali kaka fumu mandase mosusu azate. Vous croyez que Fumu Mandase n'est pas capable de faire une police Kanambe, il y a comme premier ministre, hein, le cola Batibala. Et puis il y a Goïba, Ndege Chibala za Goïba. Vous croyez qu'il n'est pas capable? Il est capable. Il est très capable, largement capable, Koleka Chibala. Mais c'est parce que lui, son combat, c'est la terre. La terre de nos ancêtres. C'est pour cette raison que na ba association na ba démonter pour na côté kamabele. Donc essayez de reconnaître que mboka na biso ezana occupation to kota na maki le kola ndenge les grands maîtres Fumu Mandase makoti pour na été to accumuler la force pour to combattre bato. Mais ce qui bino ozolo baka maponami. Oh machine à voter. Mais et pas moto ezala machine à voter ou pas. Il y a likanisine ezali kotika na kati ya mboka wana. Sikoyo bino po fani po boloba makamba maponami candidat unique à opposition, c'est comme si boza na capacité wana ya ko longa maponami wana ba matata bando. Et pourtant maponami pe eza na ngote ba jeu politique Kanambe. Bomo itendenga koti ba mindoki na kati ya mboka. Parce que aza ko luka ndenge nini akosupa makila na kati ya mboka. Mais il faut que lui avance. Mama tata bande ko bana lisangati ma. Maponami ezali te. Et sengeli ba homme politique ba faire soulever le peuple. Ceux qui ba homme politique na kati ya mboka baza ko faire soulever le peuple te parce que baza ko lia kanyaka na
mopaya wana mama tata bandeko. Tala babemba. Basilisi bango makasi nguya na prison. Il n'a plus la force de combattre non pas mopaya. Et pourtant, j'ai dit, alobaki ke moto wana azali mopaya. Mais lelo tala, il ne parle plus de mopaya. Hein? Il ne rappelle plus avec son nom Hippolyte Kanambe. Voilà, mama tata bandeko. Et tous ces leaders et tous ces politiciens, wana komona bango baza ko benga Joseph Kabila. Et mopaya. Na komona Hippolyte Kanambe. Mopaya. Siko boko benga ye mopaya tango mopaya oyo akokende nde boyo ko benga ya akomona ezaki Hippolyte Kanambe. Ovana vyoka soko kosile kana tango na boza bato lokuta. Mama tata bandeko. Donc voilà, na mboka na biso, il y a un problème, il y a crise, il y a leadership, il y a crise, n'est-ce pas, il y a homme politique, parce que nous avons qu'un seul homme politique, na kati ya mboka wana, faut mwanda semi, oyo akoti na kati ya maki pona kobundisa l'occupation mama wa tata bandeko bana lisanga atimazi. Alors, sengeli biso bana, il y a race bantu to fongola miso, to landesika nzele izali, pona ete to kwa ko libere mboka na biso. Et mboka wana toko libéré yango na maponamité na soulèvement populaire. Et sengeli moko na biso kwa koyeba yango ete mboka toko libéré yango na soulèvement populaire. Et sengeli to se préparer pour na voix wana ya soulèvement populaire mama tata wande. Tout journaliste oya ko telema pona te alobaki non mais écoutez ngai naza bon ici kanyo surtout oyo kaka bato bakoloba nga naza wana. Alors, on a soutenir ceux qui balobi candidat unique opposition, on a soutenir kaka. Donc, aux en la position T. Vous allez sauf sourire. Il faut à la position. Position ezala. Pour passer on a baimboka. Et la seule position ezali, ça veut dire que le soulèvement populaire. Et celui qui incarne ce soulèvement populaire, c'est Fumo Mwanda Semi Bama Batata Bandeko Bana Lisanga Antimanti. Donc, nazali vraiment na incapacité totale ya koyamba bino na tango parce que le temps ya koyamba bino ezana pour le moment. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimati wana oto koyi ko pesa bino concernant Maïmaleka qui na Genève. Donc, ezali une pure distraction. Tozana temps et ce soit distraction te bama batata bandeko. Mboka ezali na danger et sengeli to se concerter biso surtout to kokasolo pendant en tout cas ko bundi sabapaya oyo po bakwa ko bunda. Et alors dans l'ensemble de to ko bundi sabapaya la tata bando to landa voix ya parti politique que to bengi bundu dia mayala parce que le seul parti politique où est teremi pour na ko bundi sa sur en tout cas l'occupation. Et puis vous savez très bien que je vais m'adresser particulièrement à Benakon. L'espoir de toute la race bantou se repose dans Mitou Nabino, la race bantou. Hein? Donc, Nangena Loba, les Benakon. Donc, l'espoir de la race bantou est se reposer dans Panabino. Parce que c'est vous, Bino de Bato Boko, déclenché Bitumba Oyo pour se libérer. Parce que le leader visionnaire yende outi nanga monabino. Alors esengeli bino pour se préparer davantage pour la libération ya mboka de façon que toute la race bantou kwa ko se libérer. Alors donc esengeli boko ko telema ba tata bandeko pour tout ça la musala ya ko libérer mboka. L'air est très grave. Donc, bolanda on a bino ba politikayer wana oyo bazana kati ya mboka kunate na Congo central te o baza ko distraire bino. Bon moni botala même na gestion ya mboka. Est-ce que bon moni mo Congo mboka zana kati ya gestion ya mboka tilelo? Parce que mboka ezali dirigé na libanda. Et que bato baza libanda ba yebi la capacité ya bande ko na biso ya bena Congo. Alors donc yango na baza ko exclure bango na gestion ya mboka. Depuis que ça vous jusqu'à présent, mo yebi yango. Hein? Alors réveillez-vous. Ne dormez pas. Bozo lala. Bobenga na ba pasteur charlatan baza koya na Biblia pona kote abino parce que za mokanda kola sabino pongi. Réveillez-vous. Il est temps. L'air est grave. Bola la pongité.
Vous êtes un peuple qui doit se réveiller. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga tumati. Wana ezali appel na koyi ko lancer solo pena bandeko na biso ba bena Congo bama batata bandeko bana lisanga tumati. Olamuka. Parce que l'heure est grave. Alors bama batata bandeko lelo toye tout simplement pour mobiliser et sensibiliser bama batata bandeko. Yamana toko senga na bino et sengeli bandeko na biso banso bosse lancer na kati ya parti politique qu'on a otobengi bundu ya mayala pour yango ezali les seuls partis politiques oyo ezako militer pour na été tokoka ko récupérer mabere bama batata. Les autres partis politiques ce sont des partis politiques infiodés bama batata bandeko. Un médecin, un parti politique infiodé, IDPS, parti politique infiodé, INLC, un parti politique infiodé, tout les parti politique, ils ont une vision T. Ils ont une vision T. Il y a un seul parti politique qui a une vision, c'est Bundu Diamayala. Alors, ceux qui sont sur le soulèvement populaire, ça les marque toujours dans Mokambi. Et ça les marque toujours dans une formation politique. Et la formation politique qui incarne notre espace sur le mouvement populaire, c'est Bundu Diamayala. Et le leader qui a incarné sur le soulèvement populaire, c'est Fumumanda Nsemi. Alors, pourquoi tu perds de temps à Biso, Yakolandaka, Batu Oya Kanyaka Bama Watatabando? Comment ni tolera tango nyonso? Ah, Nzambe tindira biso mosungi. Nzambe tindira biso mosungi. Tango mosungi ayaka, boye ba lisusu te. Tango mosungi alobi, boko yoka ete pe boko landa ete. Boko ngolanda bien on va aventurer. Et biso toza lokola bato ya to mataka likolo anjete pona ko alerter bino ba Watatabando parce que biso chaque fois tokena ko matana motane na ngomba ya Kaila et po api mbuta soba azali kuna ba Watatabando na baza Congo to mataka na motane wa pona ko kitisela bino la race bantu boyebi. Voilà, ama Watatabando bana lisanga timati oyo tokoyi ko memela bino nano na pokwa na lolo. Kaka mobilisation, sensibilisation. Suite il y a beaucoup, il y a sectarisme chrétien, tokoko balango nano, lelo tolinga kitolo banano, likamwetali mobilisation nanzela politique bama tatabande. Donc toko voter te, modo de se pesamaki na bundu diamayala, kuta vota ko, toko voter te. Po mapona miwane talibiso te. Alors, senge biso surtout, moi na yo surtout ya race bantu, na monoko na slogan kaka moko, Kota vota ko, kota vota ko, kota vota ko, toko vote te, toko vote te, toko vote te. Alors total esika ba occupant, banani ba occupant o ba iko konza biso, esika wapi ba organiser ma pona miama tata bando. Alors biso yo surtout soulèvement populaire. Tout ça ko se soulever contre l'occupation ba mama tata bando. Bato na bato bazana mabiye na ba. Voilà, on a quoi comme mabino na pokwa na lelo. Pona kosukisa mama batata bandeko bana esanga atimati tongi toloba likambo etali solo pena ndeko na biso mobenga ndeko na biso mobenga koti na franc-maçonnerie ba mama batata bandeko mawa pe aza ko insister yango nga naza ko senga na mbuta mobenga ndeko mobenga pa mbuta parce que aibi kama utali mbuta te ndeko mobenga soki bato wana ba pesu ata 3 millions de dollars yebisa biso toko kongola mbongo poto pesa yo poto essentiel que to bimisa yo na franc-maçonnerie au koti. Po ezali pamba te ko didika, ko dikita na likambo ya mabe. Yahweh n'est pas le Dieu créateur. Yahweh c'est un génie superviseur, c'est un Dieu secondaire. Yabana na Israël. Ye moka lobaki nazali donc nzambe ya bakoko na bino nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob alobi nzambe ya kipavita te nzambe ya mukimbangu te nzambe ya batapala te nzambe ya kongolo te nzambe ya mafuta te donc nzambe ya bana na Israël siko yo kofanda kuno kene kobelela ye mais koyoka yo te c'est un génie supervisé. C'est un Dieu secondaire comme nous avons notre Dieu secondaire
qu'on appelle Nemwanda Congo. C'est notre génie supervisé de la race noire mondiale. Hein? Nemwanda Congo. Oyo apesa kodi dia moyo po ete kwa kokota na kati ya race bantu mobimba po ba appliquer yango na chaque libota ya race bantu. Nemwanda Congo. Adamu na Eva azali koko na biso te. Ndeko, pona nini okoya kokota po bungisa bandeko na yo? Adamu na Eva biso toyebi ete biso bakoko na biso ayambo kombo na bango nenzala pandu na mama kengi lofuma. Tango yawe azakoloba eske azoloba ke azoloba na kombo ya nenzala pandu, azoloba na kombo ya mama kengi lofuma? Rien. Parce que eza bakoko na bango te, eza bakoko ya bato mususu. Sikoyo pona nini olingo s'aliéner? Olingo s'aliéner ndengo na pona nini? Oh, mais grave bama tata. Me bandeko balandaka ye bosunga ndeko akoti na matiti akomi koni oyo bakolambela yango na banzungu ya bato mususu po balia aza kosalela bato mususu mosala ole asala mosala na ye bama tata. Me lobi mobenga bandaki kolobake no mboka na biso tokolibera yango na nzela bokoko. Et que Fumumwanda Nsemi est le seul qui incarne cette valeur ancestrale. Siko ekomi Mubenga est devenu, n'est-ce pas, un grand franc-maçon. Yakobelaka bakoko abapaya. Non, le Congo ne sera pas libéré au nom de Jésus. Zéro. Le Congo sera libéré au nom ya Fumukimbango, au nom ya Kipavita, au nom ya Mbuta Batapala, au nom ya donc Mbuta Matwa, au nom ya Fumumwanda Nsemi. Congo ekozala libéré. Au nom ya Fumumwanda Nsemi, Congo ekozala libéré. Congo ekozala libéré te na bapaya, na mangomba ya bapaya, na christianisme te, na islam te. Parce que wana eza mangomba ya bapaya ekotaki na mboka na biso par la violence. Oyebi ndenge biyamba wana ekotaki na mboka na biso, c'est par la violence. Hein? Oyebi crime oyo mangomba wana commettre vraiment na kati ya mboka na biso. Mais bokenda kotuna bakoko na biso bazonga na mokila molimo bakoyebisa biso ke non mais nous avons souffert. Bamangombo ekoti awa l'islam na oyo tobengi christianisme esala biso pasi ya kosakana esasa biso. Alors quelque chose qui est entré dans votre pays par la violence, bokoka ko vénérer yango mais ça ne va pas. Bama tata bando. Tala mboka nyonso tu bokomisi babiyamba nyonso tu babiteni ya mabele kopesaka yango komba bapaya. Au stade de Tatara Foya. Ben, ce que vous voyez, stade de 20 mai. Bolongoli 20 mai, parce que Zali, Mobu, y a un père. Mais quand même, Boluka Kombo, y a pas quoi qu'on a vu sur Bopé Sango. Bokana Otiango Kombo. Bokomi ko vénérer Raphaël, Nakata Mabé Nabino. Bokomi ba esclave. Ou kokuta ba yambayon surtout kaka. Oh, église Saint-Paul, église Saint-Marie, église Saint-Valentin, oh, église Sungul. Kaka basin ya bapa. Yabino basin bakenda wapi. Bokunda bango. Tala un peuple oyo azali esclave. Ya basin ya bapa ya ndenga komba esclave na mboka na. Yanga bolo bagete. Toke Kinshasa toke na mboka mondele. Bokamati Kinshasa bopesa na mondele. Mais comment bonyo komate na kati ya mboka na bino? Parce que bino moka bokamati bopesa ngo na mondele mboka mondele. Hein? Voilà bama batata bandeko. Moi makambo ya mike mais makambo minene oyo esengeli bandeko na biso wako kososolo bama tata bandeko ndeko moko akomera kinga alobi non omoni Mbuta Bopele oui effectivement makambo zolo beza mozindo mingi omoni biso toza ba nationaliste te biso toza ba patriote esengeli toloba toza ba patriote toza ba nationaliste te oh likamba okama ma tata bandeko. Est nationaliste c'est qui? C'est lui qui aime sa terre. Voilà. Un nationaliste, c'est lui qui aime sa terre. Alors, que non, nga nazana mabele mususu te, mabele na ngai kaka yango senga na protéger yango. Siko yo ko boya koza nationaliste ndenge nini kolinga mabele, oboya kolinga na mabele na yo. Nationalisme, c'est l'amour de sa nation. Et nous avons la nation naturelle. C'est-à-dire que les tribus sont des nations naturelles. Si la tribu Congo existe physiquement, et spirituellement, ça existe. Parce que la tribu Congo, par exemple, je donne cet exemple, hein, qui existe physiquement,
ezo tambusama na la tribu Congo spirituelle. Ce que la tribu Luba existe physiquement et la tribu Luba existe spirituellement. Bango baza kozwa donc makambo eza kuta na mokili ya molimo ya donc ya tribu Luba ya monde spirituel nde eza kosopela bango na tribu Luba physique po ekokotambusa mboka na bango. Mais soki bokote en contact na libota songolo pakala, soki ekote na contact na tribu na yango na libota songolo pakala ya moki ya molimo te, bokoyeba kotambusa mboka na bino te. Et c'est secret bokoyeba bango na kati ya bundu ya Congo na christianisme te na islam te. Bango bazala na susu mpa na ko exploiter bino. Kokomisa bino bazoba, kokomisa bino bakoni. Tala omoni bino moko ba libanais bazoya na mboka na bino, ko détruire bino, ko boma bino na mboka na bino moko ekende na Liban soko ko boma libanais. Kende na Liban soko ko sakana na mwasi ya libanaise. Yo congolais, yo mo Congo, yo mo Luba, yo mongala, pour ne pas dire congolais parce que c'est un nom inventé en toutes pièces par les colons. Et c'est tout reprier na mabota na biso naturel pour tout s'organiser malamu. Alors, pour nous s'organiser malamu, c'est qu'on a un leader visionnaire. Pas donc des leaders teintés de la spiritualité. Les leaders qui ont des valeurs morales et spirituelles. Vous savez, pas qu'on a un leader où baza ko somba bango na coup de dollars. Bango, dollar est comme une religion. Il faut des leaders où baebi valeur ya mabele. Que non ceux qui mabele na bungisi lelo, lobi na kokende wapi. Voilà, ce n'est que chez nous, na race bantu, toyebi ko battre la mabele te. Voilà, on a ko lobi la bino pona tongo na pokwa lo bolimbisi, bama batata bandeko bana lisanga mati. Alors, donc voilà, to kuta na bino mbala simama tata bandeko to mekanano ko talabai oyo bazali ko benga biso de gauche à droite pour to kwa ya nola ba. Voilà, bama tata bandeko bana lisanga mati, donc option toza nango seulement ya soulèvement populaire. Et le comme so ezate. Et senga biso yo surtout to pousser ba politique ayer wana ba kota na logique ya soulèvement populaire. Wana nde to ko sauver mboka na biso bama tata bandeko. Voilà. Et sengeli ko pousser bango. Botu na kabango bino bolobaka makamba politique. Mais ndenge nini moko abino na komba fumanda semi bolobelaka te. Boke ko se réunir na Genève. Bolobeli komba fumanda semi te. Oyo moto oyo bemba bimi na prison awa. Fumanda sema komeli mokanda. Congo dieto a répondre te. Attends moté parce que azana instruction ya oyo bango babenga ba décideur. Parce que tous ces décideurs bayebi ke moto a ko libérer mboka wana ezali kaka moko fumo mandanse. Ozomona bongo sikoyo tango fumo mandanse makoya ko libérer mboka simango boye lisusu sima toko benga na bino lokola ba mbwa parce que bozana na bino ba mbwa ba nyangala kata. Alors bama batata bandeko to suki awa que le Seigneur a Congo vous bénisse tous, bénisse fumo mandanse et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo Ibobo. Ungwame bundu ya Congo. Ungwame bundu ya Congo. Ungwame bundu ya Congo. Ungwame bundu ya Congo. Okinkole kole ku Congo ya mwenika.